Otunanga nini? Lisolo yaka moko, nouveauté news yaka moko. Yaya, omoni kaka ndosabone pa garçon mo bokenda kuna chaque jour, ata na posano tokenda kotika nzoto. Toza na besoin bavoi na bino, a bavi na bino. Bosabone na Pop TV avec Bukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba, makambo tomandaki koluka yango oyo ye. Kosabone so okuti news moko boona na se publie, yaya, kopartage te na ndeko na wa mwasi. Biloko osambwisa yaka lokwa ya mama boti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso tosabone na Frank TV. Na Frank TV, bagaki ya kitoko, bathéâtre ya kitoko. Ya basabonaka na Frank TV nada osabone, tozwa zero ezaka. Avec Tutu Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Frank TV, c'est très en Milan ayuna. Baby, mwana mai ya rate, ma copine. Bonjour. Jolie, hein? Tu es très jolie. Yo mpo oyebi Jolie? Hey, papa, Jolie mwana mabe nde omoni ye wana. Donc aza camarade moko songi soli. Jolie ndongo omona boye alingi akabola nga na macopine ti. Jolie. Oui, mwana mabe, tolinga soki otambola ne te. Papa, eh, qui est Jolie? Tu me moques d'elle ou quoi? Non, mais elle est jolie, elle est attirante. Kolande te. Ma chérie, yebisa eke Jolie ezala so na biso te. Hein? Yebisa ye ti. Eh, maman part. Papa, merci. Non, je disais ceci, hein. Nabi oza kitoko. Hein, moninga na motema mabe. Eh. Akoyebi so mamu na oloba te. Sikoyo oza na mundele te. Ah, ezala na mundele yoka. Eh, sopo mundele na oyebi te. Eh, motema mabe nani? Non, s'il vous plaît. Mais Obanda oloba ndenge aza kitoko, naza mais yo kitoko. koloba nde- Sikoyo nga nde natelemi na interpelle te, makambo so okindoki te. Boye, botiki nga boye, c'est pas ça. Ozoswana petit moko boye. Non, mais vous avez traîné. Eza nini yango? Mama, nani koloba ke oza kitoko? Ah, Camarade na yo nde merci. Siko tia camarade te, parce que nga naza interprète te. Eh, ma Yango mama, chérie. monoko makasi lokwa moto alie pilipili boye. Eh, Qu'est-ce qui ne va pas? C'est-à-dire que na bandaki kosepela na mwa mwasi oyo, nabi aza kitoko. Mais moninga na ye, au lieu transmettre message normalement, moninga ni ake na makambo mosusu, a changer formule ya malobo na noloba. Est-ce que Moi, otuni nga ou bien na bandaki otuni ye? kolola ye. Je disais, elle, elle est très jolie. Moninga ni azo situation. C'était clair, nani ko apprécier. Mais aza kitoko. Elle est blindée, hein? Na comprendre kani. C'est une pièce rare. Elle est Ça. jolie, c'est une pièce rare. Ça, c'est Papa, oza ndoki. Moi, moi Te na na lola nini. oa ndoki. Ok. Eh, nga na baide mosusu, yo mpo oya baide mosusu boye. Ide nini, mama? Yo seke oza mpe moto ya mabe na moninga, oza très jalouse. Oma nde bato bakabolaka bato. Mais baluli C'est ma moninga yo. pointure. Oke na biso makopi te, oya ndoki. Ah, ça te plaît? Alingako te. C'est vraiment ma pointure. Oui, alingako. Oh, mama, eh, Olive na ngai, kama na ngai, eza nini? Yango mpe na otuna eza nini, ocomprendre te. Maman, maman, calme, calme. Na comprendre. Eza noki nde. Ta boko tose. Eh, Yo mpe soki wana. Donc mama, na bande kolula nde yo nabaki yo nde oza kitoko. Ah, mais- Ye nde abande kocompliquer, hein? Papa, yo mpe problème no eza langue wana oloba ye. Bon, nga vraiment na s'intéresse mpenza te, fa olobaka lingala. Te, problème eza te. Omoni, ngai navanda na Chine. Na Chine? Ah, oui. Chine mpe na chinois bango. Ah bon? Eh, aye kote na biso oluka nini kasi? Ah bon, moni père adayaki oyo na ndeko na biso, grand frère. Ah. Ye mutu nabombi famille, likonzi ya famille wana, babiso bawakafu, omona biso boye, eza ye. Ah. Donc ye akufaki, yango ayaki matanga 4 jours, azonga. Azonga ne. Ozana. Nasepeli. Obeti libaku na zelu. Vraiment. Kombo kuna nini? Eh, kombo na Nathalie. Nathalie, ah. Eh. Ok. Bon chéri, Lumière, hein? lumière. Lumière, eh, Awa enchanté. kafwa. Oh chérie. Merci mon Dieu. Chérie, je suis, Eh, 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 chéri yango nani? je suis Oa ndoki, eh, nzambe na ngai, ata yo moko ocomprendre te ke jeke mabe. Je te craque, maman. Je Ah, te Seigneur. craque. Je te craque. Papa, ata ozalaki mari de nuit na oboya, papa, nini ide na ngai ezali epa mondele. Eh, ocomprendre te, ata yo moko okoma te Sans wendeni. toi, ma vie n'a pas de sens. Eh, S'il te plaît, bébé. Na fingo alunga kuna. Donne-moi la chance. Je suis expert. Je suis expert en projet. Je suis Nzambe na nga, expert. oyo kindoki te? Basokolaka bato wapi mpe na ngai naoluka mosusu ni mbongo. Je suis expert en projet. Je suis expert. J'ai des projets. Eza makambo ya famille, ngai na ovandisa famille. J'ai des projets pour la République. Au nom de Jésus, Je dois voir au le nom de président de Jésus. la République. Moto nga naluka mondele ya oyela nga na bapapier lokola moto ayoki ekosala na fonction publique sans effet na yo eh. Baoluka. S'il te plaît, accorde-moi la chance, bébé. Attends. Attends. Papa, eza nini? Papa, papa, te, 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 oh, ekomi, ekomi na nini? Yango eza boye nini? Mundele mpenza, mundele aye mpenza, mundele. Aye. Papa, copine na nga Nathalie aleki nga kitoko. Papa, mundele atiki mwasi lokwa nga boye. Papa, tala nga na, papa, tala nga bien. Est-ce que nga na mabe, papa, nga na mabe. Papa, nga na mabe. Te, papa, eleki. Oza monene, oza Oh, moto ya kitoko. liboso asala nga boye te. À tout moment natambolaka, papa, batalaka baninga na nga. Sikoyo nalobi oye mpo ngai nakende kolingela yo mondele ubeli. Te, papa, biloko bosala na nzoto na ngai fo nayeba ngo. Papa, eza normal te, eza normal te, eza normal te. Donc okangi nga ndoki. Te, nakangi Okangi nga te, ndoki. namoni kindoki. Okangi nga ndoki. Papa, nga namoni Ngai ndoki, ngai naloki. Papa, nga namoni kindoki, papa, pomba na Mama na pembe. ngai. Yo soki oyebi nde kodenda te, ngai fona ya kodendela yo. Baninga baza moni mobali aza wana. Bandi balo otamboli ndenge mwasi atambolaka. Siko ngai naya kotambolela yo. Papa, naoloba Mpona mobali ya ndoki te. pembe, papa, mobali ya pembe azolinga Nathalie, nga naoboya, azoboya nga mpe kizengi moko atingama na nga, alanda nga, aloba na nga bebe je t'aime. Siko mobali ya nga Papa, wana mari aza de wapi? nuit te. Mobali ya nga aza Boko mo transformer na Aza wapi nakende kotika lokola na classe. Lor, oyebi ke Olive aza mwana mabe, ma copine. Olive, oyebi ke totambola na ye, mundele moko boye asepeli na ngai. Abandi koloba na ngai na français. Ya yo oyebi moninga français eya mwa pasi. Oyebi ke Olive aoyoka ye, azoyebisa mundele wana na français, kaka nde bino boloba français wana. Aoloba na ye o, ngai aza kitoko te, ye nde moto aza kitoko. Sikoyo baboye. Mama, heureusement mundele yango mpe ayebi ne lingala. Nga na kamwa nde otambola na Olive. Olive aza jalouse ti na niveau moko okoka te. Eh? Yango otambola okangamela na nini yango nanu? Yaya, ngai Bango ba nayeba- ba genre pe ya ba camarade pe batielaka ba camarade poison. Donc yo mundele alinga yo lokola yo oza mwindu ye aza pembe mundele nde alinga ye. Yango nde likambo te, ma chérie. Oyebi ke so nayeba ye bongo nde natambolaka so na Olive te. Tuna nga ni, ma chérie. Oyebi ke mundele na ngai na foto ke Chine. Mama. Tika yaya to ke Chine. Nde eza boye biloko na ngai nyonso kuna Mais olinga mama nateka. tangulu ko. Mama ya eza na moninga akoma bien. Eza nga kama na mama kama na ngulu ya. Tuna nga nini, tuna nga nini. Nini? Biloko na ngai nangi nateka, oneti ba bilamba na ngai mosusu. Baboni na ngai mosusu na okabelo, mais mosusu faut somba. Iya ya pesa nga ka pesa nga saki oyo. Eh, ok, ndoki. Ta, oyebi makambo ekomela nga na okoka yango esu te. Ma chérie, naloba mundele falo omona mundele yango ti. Mobali moko, kano, ozwi mobali oke elengi. Te, Nathalie basokolaki. Nga nakoluka kote basokola Nathalie ata na suka. Moni nga mpenza nga bendo ya kotala Nathalie boye. Nayebi te soki mobali akoenvie na nini, soki na mwindu na ye, soki na nini. Mama, kando yo tondolo mipende boye. Olive, kayo ndo tondolo boye. Yo na te mutu yango olingi eloko nango na lidodo atobola wa. Comment on passe te moi mondelo atoluka yo koluka te parce que basukola Nathalie te nga nayebi mama moko osukola yo oki ngai mama moko osukola yo ki toke lelo te mpo naza nakokende agence petite sœur nanga na Suisse Fortuna vrai chérie oyebi ye te tosololaka mpe mingi mingi oyebi na Genève wana awatindelanga bakoli ye atunanga nini mama naye nakotisi bato ya poto nakotisi nani Jerry Jenga na Londres. Eh, etali koto moni Francis Bata. Namoni nga. Nana na imera bien te. Nayebi yaya. Nga moko mokolo solution ngo na zolo solution fana ni olive. Ngai moko mama solution na yo boni ko mwasa boye. Mwasa Na boye. nyonso oyo, nyonso oyo. Mwasa boye. Eh? Makambo ya Maston nazoloba yango oyo. Mundele Ya Gilles amona Masson alobi yo Olive te. fongola miso. Amona Nathalie. Omwasi ya kitoko makambo esimba te mpo ya nini Nzela moto yaya. amona Nathalie. Ko bama ngai kutu te moloko wana o. Baye basala ba Nathalie. Ngai eloko asalanga yango mai nazwaka motu na yango Achille Basaula. Oh non, loko abetanga mosinzo yo esimba te. Pourquoi namonaki ye na numéro ya Armeston? Namoni ye na numéro ya copain na tala moni nga nolakisa ye. Olive yo esimba te nga mna oloka bakosukolo ya ya. Mundele wana tokozwa ya sepelanga maso seka ma chérie. Bakosukolo kitoko. Eh. Mwasa boya botama na nani? Nzota tatouage na ndenge nini? Te. Mwasa sanduta. Mwasa Olinga nolakisa ye. Nolakisa ye. Nolakisa ye. Oyo opesaka nga ba force. Nolakisa ye. Eh, faut déjà bakoma eh, ba 12 heures oda bakoma. Yebe nda yebe na tele yango basukolo ma ya nini yango? Nathalie alakisa makasi. Eh, nga naza na Chine. Ozwi lokola mondele boye boyebani mikolo ebele te amemi mamo na Chine. Jour apa mamemi na Chine. Chance ya boye Nzambe. Tala. Tala kaka Nathalie parvenu kokabela nga bilamba na ye. Okabela otendeni botonga balinga bino mbale. Ye yo camarade na nga Nathalie camarade. Na yo nyonso tosala ensemble yo ti na yo kokamisala. Yake biso bino nde totikali na bino. Lelo na nganga moko te naza na Chine na mobali ya mundele. Nobota bana nga mindele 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 mindele. I Nzambe eza nini ko? Orate mama sala makasi. Yaya Chine. Boseka naoyoka mais ero naomona deya bachinois naomona deya pont wana basala na chine ya nzambe na nga. Yo olobaki na mioba mama mo basukoli oyo basukoli na bango mpe yo mundango baso ayeli mpe aye mpe pa na yo mpe te yaya wana fille de chance te yaya. Tala tokoloba nini tokoloba nini namemaki keke mpe basukola ye esimbi te bongo sikoyo. Sikoyo bato nyonso fo bayebake bakende osokola nga. Ekomi publication. Toa biso na biso Olive, toa biso na biso mpe aza te toyebani ba vie na biso. Nayebi ke bomoi bino nde boza boloba mpo bomonani na garçon te. So bomona ye mobali yango eh. Bongo osala onga na sala. Omonaki ye yo omonaki mona mipendo amonaki yango tia tiki yango amemi na tala bolaki mipendo minene oyo te. Pembe. Bwaba mabe botika nga botika nga bwaba mabe bwaba nini yango camarade na nga vanda. Vanda na na otota ngai ngai na Thompson olia te. Olia te. Nathalie eloko asali nga Nathalie abeti nga mosinjo Nathalie eloko asali nga tape odo wana ekozongela Nathalie ata ke ngai Olive nakoma tishi na okepe na bachasse na maboko hion hion hion. Tala jusque là nazo comprendre te limia tokiti awa na bekatef natuna na tokiti na bekatef tokoti boye ole tokende aéroport biso tokoti boye toki oluka nini hein? Mama nabi mais aéroport ya nini hein mademoiselle? Bekatef yango tokiti Chine populaire yango oyo mboka ba honorable Paul Bindo Musambali yango oyo oyo eh. Ba Thierry Mbala ba Jojo Alitalia Chine populaire oyo ka yango oyo c'est ça mabele mami. Mama na ngai ye Nzambe donc Chine oyo olobi na nga Chine nde yango masina oh masina te lumière Nzambe na nga Chine populaire mama tala lumière pardon lumière tala nayebi so oyebi ke oyebi ke nga ateki biloko na nga natuni yo oyebi ke nga tala nabi eh est ce que oyebi ke nga ateki bilamba na nga nateki biloko na nga ndako osaka na ngai osaka na ngai papa. Likambo nini? Nabi papa papa ozo comprendre te. Étranger na mboka soki oza kosimba. Kobanga nga Nathalie pardon te pardon nini? Oyoka pe ngai te. Nabi papa. S'il te plaît pardon. Maman. Non non telemaka wana. Maman s'il te plaît. Nabi boye. Maman s'il te plaît. Papa nazoyoka. Maman s'il te plaît. Maman. Zila. Papa nabi boye. Zila zila. Maman s'il te plaît. Problème eza nini? Papa. Papa, problème. Ozo comprendre makambo ya mbalo asali nga te? Oza kowelela nini? Papa. Hein? Ozo comprendre makambo asali nga te? Asali nini? Brutalité maman. Maman. Brutalité. Brutalité. Oh yo luka brutalité. Ombona ngo lelo. Papa nalingai na mobali. Ye. Ye. Bolingi nde ba mindele. Toli likambo te. Ezali choix oyo ya ngai. Alobi a promettre nga aromema nga na Chine. Eh. Nazwi biloko na ngai nyonso ya ndako papa nateki eh. Epa na biso nazwi na mousse na ngai nateki bilamba na ngai nateki biloko mosusu nakabeli bacamarade na ngai eh. Croyant ke naokende Chine sikoyo tooyane mpo tokende Chine akotisi ngai a tokiti na bekatef naoloba ngai tokiti na bekatef tokota boye aloba na ngai oyo nde Chine oyo masina to Chine papa ta yo moko kasi biso tobengaka yango Chine te biso Chine populaire mama oyo Chine ah kasi biso tobengaka yango sini te. Nzambe na ngai eh, eza masina tobengaka yango sini. Et puis oh mabele mame shima. Nzambe na ngai mama na ngai limero bominga limero bominga. S'il te plaît maman. Mama limero bominga. S'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Banani bayoka baza po bango mibale bato baya bakabula balali bakoya bakabula boyoka te mama s'il te plaît mama s'il te plaît. Nini yango mama nini yango eza problème ye alobaki na ye ye alobaki na ye bakokende signe siko signe yango aye komema ye awa nayebise biso tobengaka ntango Chine populaire yango wana ye eloko Maman, mais c'est pas grave, c'est pas grave, hein. Katinga na bilamba. Ya kotuna nga nini lisolo ya ka moko nouveauté news ya ka moko ya yango ntango tosabone pa garçon moko bokenda kuna chaque jour ata na posa no tokenda kotika nzoto toa na besoin bavoi na bino a bavi na bino bosabone na Cop TV avec Mukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba makambo tobandaki koluka yango oyo ye. Kosabone so okuti news moko boona na se publie ya kopartage te na ndeko na wa mwasi biloko osambwisa yaka lokwa ya mama aboti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso tosabone na Franck TV. Na Franck TV, bagagi ya kitoko, batheatre ya kitoko. Ya basabonaka na Franck TV. Nada. Osabone tozwa zero ezaka. Avec Toutou Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Floc TV, c'est très en Milan. Ayuna.